Lofaka, Lokuni, Lofaka, Lokuni. Makanisi nini ezala bakongole soki batindi bango na poto? Makanisi nini ezalaka bakongomani soko batindi bango na poto? Batindi yo na poto, ozongi na Kinshasa, Poli mapeka, obandi koloba, je. Moi je suis na jeje na wana, Katumbi, nazonga te azali mopaya na Kongo te ayebo totonga mboka biso maso elango mboka ya bosomi mboka ya bakokoko oyo akufa boyebaka depuis alumbi yali nkombo ya monene na lingomba na biso ye moto abandi yango na mokonzi Katumbi. Lelo oyo nde secrétaire général nkombo na ye Dieudonné Bolenge Tenge. Tobeta maboko mpo na secrétaire. Kisasa ekambami na honorable Francis Kalombo ye moto ali coordonnateur provincial ya Kisasa. Lengo bate na Kisasa mokonzi ya liboso ali honorable Francis Kalombo ali na bato bali zinga na ye honorable Daniel Safu ndeko John Mbongi bali awa te. Tobeta maboko mpona bakambi na biso ya coordinateur ya Kisasa. Toyo kokita na Lukunga ekambami na ngai moko. Toali na interfédération Lukunga. Interfédération Lukunga esangisi commune Sambo. Commune ya Mongafula, ya Ngaliema, ya Kitambo, ya Gombe, ya Lingwala, ya Barumbu na ya Kisasa. Commune Sambo wana ekambami na ngai. Ya Lingwala moto akokamba yango po biso district ya Lukunga tobeni yango interfédération. Ba commune yali ba fédération. Fédération ya Lingwala ekangami na Igma Wete atema lisusu. Obetela yema boko mokambi na bino lela. Wana Lingwala. Na kati ya Lingwala, quartier na quartier ebengami section. Ba obo moi na telemisi ba sectionnaire bali ba kondi ya quartier. Pourquoi pas quartier paka juma, pourquoi quartier moko yali na mokonzi na ngoko mona ye babengi ye sectionnaire. Tomoni nde to bandi na bango lelo na yaki pona okutana na bango sectionnaire moko akosala pe comité na ye. Milulu tokozala nango bapose koya sima ekozala milulu minene koleka oyo po te ba sectionnaire banso baya na ba comité na bango baya kotalisa bino bango. Na banza te na oyo etali Lingomba na mambo kuse omoni ndenge Lingomba ekotambo. Na kei na makambo ya mboka. Na makambo ya mboka bino omoni ndenge mboka ekokenda. Mboka ekokenda mabe. Mboka etambolaka boye te. Bokonzi eyalaka mpona kobongisa. O bokonzi babengaka ya union sacrée totiaka elikya union sacrée ekosala te tokenda liboso. Union sacrée ekomi mpona bomengo ya Lingomba ya libota. Bakongomani bakonyokwama pasi eleki. Omona bokonzi bato batia eloko babengi kombo ram. Kotia botie ram boyebisa bato te. Bato wana mokabe na tongo boye atia mwa likuta na ye na kati ya chombo te. Bato babeleli sanza na sanza miso makasi ndoki ya moi balingi kolongola yango te. Okei na mboka okuti mama asaka mwa bilanga na ye. Kula matali apesa mama wana te eloko te. Atokaka mai na ebale lotilikaka na mboka te. Kelasi ya bana pasi, kolia pasi, l'hôpital pasi. Soka ake abuki mwa nguba na ye alonaki, ateka apika, boye kotwango na ramu.
eyali droit ya Kongomani na Kongomani te Bulamatali apesa ye biloko nyonso oyo esengeli mpona bomoi ya moto. Yo Bulamatali opesi ye yango te, oyo ye akoluka na mpasi na ye yo olongoli ya. Bato babeleli te, soni ekangi bango, lelo balongola ramwana. Ata balongola yango esengeli tokomba na kosenga te bazongisa mbongo wana. Mbongo wana ezali ya moyibi. Epai ekenda te lelo toyebi yango te. Bokonzi nini oyo koya eyete po esalela bato. Ekomi kozwa esu bato na pasi na bango mwa moke oyo ya bango. Baya balobi te bozela bokolia mpiodi na bonane. Oyo eza koseka bakongomani mobu mobimba moto alie te azelaka bonane po alia mwa kaka nini mpe soso. Soso yango mpo bolo kaka tomona yango te, tomona yango kaka na bareseau sociaux. Babimisa mbongo ya Bulamatali milioni motoba ya dollars, 6 millions de dollars. Batinda na Namibie po basomba mpiodi te lelo mpiodi ya te mbongo wana mpe ebunga. Basombaka mpiodi te. Mbongo wana babimisaki yango po te bakenda eleko wana bakendaki na mbongo na Namibie yali eleko oyo kuna bango balobaka mbisi te. Yali eleko bapemaka de fin septembre à fin décembre. Poso basali bazumbisi so bayebozwa mbisi mobu mobimba mbisi ebobunga. Na sanza misato wana nde batika po mbisi ebota. Ebongo bazonga mobu esika baya kozwa mbisi. Biso toke tobi te topesi bino mbongo mpona eleko wana biso moko toya koloba mbisi. Ekomi te baya koloba mbisi bazwaki masuwa ya koloba mbisi te. Sanza misato wana esila mbongo wana ekendaka kofele boyi. Na mbisi na mbongo nyonso na mai te lelo eloko eya te. Pe ata bayanga na mbisi wana bayanga bayela biso ba mbisi oyo babenga yango nini? Oyo ya mikebo wana. Oyo wana nde bayanga ya nango. Oyo wana eza eleko mbisi euti obota masika eza kokola nanu. Tala bilaka baye nango. Balobi te bakosala nzela. Kinshasa 0. Kosala nzela eyali programme te. Gouvernement oyo eza gouvernement ya solo bakoki kosala programme te ya kobamba nzela. Basalaka programme ya kotonga nzela. Kobamba nzela eza babengaka entretien. Eyali lokola ndako na yo ndenge okomba yango mikolo nyonso. Eza programme te. Eya eloko oyo babengaka lokota li français routine. Eloko ya kosala mikolo nyonso. Bango bakomisi yango programme mobimba kobamba nzela te. Kobamba nzela esengeli kosala botie service oyo babengi na lokota li français service ya monitoring. So nzela kaka libula ebandi moke bakei bazipia. Yango wana mosala nde esengelisa bango te. Balingi libula ya te monene mpo ebimisa mbongo ebele bango batya na libula. Sika ntango babandi likambo yango ya Kisasa 0. Banda babandi yango mabulu boni esami na Kisasa. Naleki lobi na Bokasa epai ekuna na Ndolo. Nzela ya kolekela te. Nini oyo idaga yango monde eza kalembelembe nzela nyonso eza ya kokufa. Nzela nyonso ya kokufa. Mwa manoka ekweyaki awa mokolo moko eleki ya nsima awa mai etondi Kisasa mobesika bato babimisa. Mai ekoteli bato te na ndako. Kuna na assemblée provinciale ya Kisasa sanza nyonso gouvernement central atindaka 2,650,000 dollars. Pona nini? Opo bakomba Kisasa. Ndayebisi bango bokokomba Kisasa ndenge nini? Po Kisasa batenga se oyo bandoko batikela biso to lelo eza ya kokangama. Ata kombi Kisasa soka mbole boy moke poto nyonso komata likolo bosoto nyonso ebimi libanda. Tina ya kokomba Kisasa bongo eyali te. Pona nini bango bakosepa kokomba te basala misala po te mai etambola. Po bango moko basala ba ONG na bango. Bomonaka nde bato bakokomba wana botala ba ONG bomoni wa na Bandalungu moni ONG ezokomba balati elamba bakomi Fondation Godin. Boni yo yali président ya assemblée provinciale. Yo moto ozali sinzeli ya mbongo Bulamatali yo ozali contrôleur. Boni yo mokongo mbongo ya gouvernement provincial yo kokende kosala na okomba. So sika babisika ba vérifier mbongo wana esabisa nani siko ko contrôler. Mosana biso ya député epekisi biso te tokende kota makambo ya mbongo ya gouvernement. Po biso ozali wana mpona ko contrôler gouvernement provincial. Kasi tala mbongo wana 2,650,000 dollars sebimaka sanza nyonso. Mosala na nde bomona ba okomba wana
bakomi mwa mikolo mibale bakei na bango bamama wana bakombaka bakosa bango na 60 000 francs na sanza elingo bateso bapesaka na moto moko ya ba ONG wana 30 000 akosi kokomba na 5 000 25 000 atie na libenga oyo tala Kisasa ndenge eza bosoto nabeleli ministre ya gouvernement santé ya fia na bimbongo oyo balobaka soko ebimi mbala moko po bimisa yango mbala ya mibale esengeli bayela o mikanda nde basalelaki yango na gouvernement provincial te lelo atikala kosenga te bayela ya mikanda eko bate mbongo wana oyo bakoki kobatela po esala misala ekenda babenga bato so ozwi 2 650 000 $. 2 650 000 na sanza moko osali yango multiplié par 12 mois ekosala plus de 30 millions de $. Na pesa ba makanisi na sabe provincial na plus de 30 millions de $. Tokoki kosimba mosala ya kofungula baterase ya Kisasa kosomba badanki mpona kofongola baterase kotonga mpe baterase ya sika ntango tokotonga baterase mai ekoma oleka ntango kokomba bato akomona te Kisasa yali bopeto bango balingi wana te bango balingi kokomba oyo ya lokuta mpo baliaka mbongo wana okoloba olobi te so ekauki yo na monoko mingi bolelaka bobia bokolela biso te koloba tolobi mingi eloko ezali ya motuya lelo elongo na bino esengeli tozwa bokonzi tolobi bao baya liboso bayokaka te mangongi mbongo ya bulamatali bakolia eloko etikali tosala na bino elongo eyai mpo tozwa bokonzi tosi totalisi bino te toali na mayele makanisi ya sika mpona kobongola Kongo esengeli te tozwa bokonzi wana nayebi te tokokoba na koloba tokotika te kasi objectif final mpo te nyonso esila tobongola Kongo tobongola Kisasa eyali tozwa bokonzi elongo na bino botala likambo ya zando tele bakanga zando nayebi te so bandeko mosusu baya bazali kobika na zando bakanga zando mpona bakanga zando bayeba kotonga zando te lelo kotonga makate te lelo soko oki moto aloki na etandeka alobi te bakobanda zando mokolo lokuta basi bapesi bilakamba ya boye sika bamama wana zando wana ezalaki kosalisa bato plus de 30 000 vendeurs plus de 30 000 banda bokonzi oyo ebandaka FCC kashe ekoma inosaki basi bapesi bana Kisasa basi bapesi bakongomani misala te sika esika bato azalaki dobika na mwa moke na bango boye bokanga yango bamama na batata wana lelo bakonyokwa bamama na batata bakotaka banyongola finka ye bakanga zando bakanga te etali ye te okozongisa mbongo na ye soka bamama wana lelo ezali bamama wana bayaka kotinda bana na kelasi na kolia wana mwa mbongo ya zando lelo bilenge wana bavai na bandako baokenda kelasi bao baza na bokonzi bango etali bango te tokangi zando tokobongisa tokotonga lobi baye te na bamakete bokonzi ya lokuta babi te lelo kotokotonga yango wapi yango te lelo batonga wapi yango bamama wana mpona bakonzi ya union sacré na bakonzi ya ngumba ya Kisasa bamama balokwa nkoni babwai kobwaka bakololambela ta madesu ya na ntina te bongo mokonzi soki oza na mpasi ya bato na motema te bokonzi na yo eza ya ntina nini so bokolemaka kaka na ntongo bozwa bato koto tuku misato 30 000 personnes bozongisa bango na ndako bakonyokwama eko bato bokonzi na bino ya mpona bakongomani te 30 000 personnes bokanisi te bakosala nini bakokenda wapi batongi banwenza lokuta ya mike bango batongi na rai boye te bawenza wana ekoka bamama wana te batata wana te mpe bawenza batongaki balobi te bamama ya zando na batata ya zando bakoya wana ofele bakoma wana bafutisi bango mbo bao bazali na wenze oyo ya bijou esika bakobeta handball lelo ekomi mbilinga mpo handball covid esili masano ya handball esengeli te ezonga bamama wana babima sika bakokenda wapi babima bakokenda wapi epe likambo eza ya mpasi mingi na motema nakotuna byo motuna moko nayebi ya kopesa ngai na kopesa bino yango nani akanga zando monene nani akanga zando monene bino nyonso bopesa yango malamu moto akanga zando monene Félix Tshisekedi ye moto ayaka ye moko aya yebi bobosana mponga azali koya awa zando oyo ezalaka bopeto yo mondele ya libane yo mpe bosana zando
tobuka zando donc balobi bakobuka zando lokola lelo mikolo mibale eleki batie commission na président de la république mpo batala makambo ya zando batiaka commission liboso to batiaka na nsima commission semena etiema liboso bayeba bakotelama bobuka zando mpo tongeloko ya sika moto akoboyo azali te kasi bato ya zando kotia bango wapi esengaki commission etala misala wana nyonso liboso te babuka zando ngamba mosusu apesa makasi ngabi bakenda ata na fikini mpo fikini yango yaka nango polele bakei kuna batongi kaka batoilette bakende kotia bandeko na biso ya zando te bango babuka zando likanisi moko te mpona bakongomani oyo baza nazongi na makambo ya gouvernement national awa boyoki bino moko babi te état de siège bakomi kosala babengi yango table ronde wana table ronde yango bate état de siège komi na suki ezokoka te mpo likambo yali awa yali likambo ya état de siège te état de siège moto kosuisa bitumba te moto kosuisa bitumba oyo kosuisa bitumba ezali armée tozala na état de siège tozala to na état de siège te so armée na biso yali makasi te bitumba ekosila ntango babangi état de siège babengisi likambo wana na assemblée nationale ministre ya défense aye chef d'état major général aye balobi te état de siège babandaki yango sans planification oyo mboka nini sans planification balobi te mbongo na état de siège ezokoka te mbongo bakotindeli moke balobi te état de siège basoda bazali moke bakokoka te sika état de siège yango tina na yango nini okoka bakoba te basoda bakokoka te bamoke omona wana kisasa moto sengolo eloko asalaka yebani te ye moko aza namba 4 militaire babatelaka okomona moto songola eloko asalaka oyebi te aza na 8 policier oyo ya ye moko bongo bakosanga sikoyo te na epai bitumba ya lingenge epai sikoyo likambo ya lingambo ye mokonzi ya mboka ye wana atamboli akei akomi na Côte d'Ivoire abio eloko oyo koleka kuna bakoboma bato na Beni na Butembo na Ituri bakonzi ya mampinga bakonzi ya pulusi bango tayebi makambo esika ekosala mokonzi ya mboka abimaka na mboka na ye okende kosambwisa mapinga mboka na yo libanda bongo soki mampinga yali mabe pulusi yali mabe nani bapesi ye bokonzi mpo bongola yango yo te sika yo komolela lokola biso sike bongo biso tokenda wapi biso sikoyo tosuka wapi yali mpasi mingi na kosukisa na likambo oyo yali likambo ekosanga mpasi ya motema yali likambo ya maponumi na banza te mikolo koya tokondongwana esusu ndenge tondongwanaka na Kabila mbala oyo tokondongwana na Félix tokotelemela ye ekoleka te mpo tomoni ndenge tokokenda maponumi ekozala te maponumi ekozala te leo toa na sanza ya mitano mois de mai 2020 maponumi esalema na 2023 maponumi ezali te oleki na etando ekobi tokosala maponumi te maponumi ezali olakisi biso calendrier eloko boye nakosala yango mokolo boye nakosala yango boye sikoyo toa na mois de mai 2022 eteni ya liboso première étape oyo esengelaki esalama babengi yango état de lieu bakende kotala biloko tosalelaki maponumi groupe électrogène machine imprimante etikalaki boni po toyeba bakobakisa boni ndenge toali na bino te lelo mokolo état de lieu ekosila moto ayebi yango asali soko sika na sanza ya mitano na toyebi mokolo état de lieu ekosila te maponami koya ndenge nini po eteni oyo toza yango makasi oyo ezali biso liboso na baza boyebi yango bino banso eyali babengaka révision ya fichier électoral ezwaka biso sanza zomi soko te lelo toyebi te bakobanda révision fichier électoral sika maponomi tokoyeba kosala mokolo ndenge nini sika état de lieu yango mbongo oyo esengeli mpo na état de lieu te lelo bafinanse kaka 25% ya panga 25% wana ya liboso ya mibale batindi bato ya seni bake kosala état de lieu na province ya Mongala mpe na province ya Nord Ubangi lokola te bato ya seni bakokoma kuna lobi mokolo ya yambo lundi lelo na Mongala nayebi te so bolandaki sango wana na Mongala
Pe kuna non bangi batumbi bantrepo. Batumbi bisika babombaki biloko batumbi esiki nyonso. Elingo bani te bato basi bayibaki ba groupe électrogène, bayibaki ba machine, sika batumbi o elembo etikala te. Buna matala zake kwa batela bantrepo wana. Donc basi bandi otumba na mongala. Batumbi so na ndo ubangi. Na suka tokotika na machine boni na groupe électrogène boni. Tokotika na eloko te ekosenga suko bakisa mbongo ekopesa biso su kokoso. Yango wana ngonga nyonso kozala kotelema po biso twana posa mokonomi mobu ekoya moko bakoya na likambo na bango te. O biso tomoni te bopesa biso makono bakongomani balembi minyoko eleki ekomi eleko ya kokenda makonomi po te bakongomani bapesa mokonzi na mokonzi Moïse Katumbi ebongo tobongola mboka oyo elongo na kosuka awa pe na kotikela maloba na fédéral mpo na kopesa bato. Merci, honorable pour la presse. Honorable, il y a tout na boy. Combo Nangai, frère Jean-Marie. Question il y a tout par rapport à l'élection. Et là, honorable, oui, biso mokonza biso nyonso na parti oza Moïse Katumbi. Il y a toutes nos questions. Pendant les élections, Moïse Katumbi nous avons la candidat à biso la présidence ou pas. Deuxième question nanga ezali parce que toujours kalelo na éviter mutu moko te azamu pour ya makambo ezoleka. Likambo ya congolité. Est-ce que au cas où loi wana ekoleka, qu'est-ce qui peut arriver? Est-ce que loi wana ekoleka to ekoleka te? Mutuna yango wana. Merci pour la parole. Biso kombo na ye Moïse Katumbi Chap, candidat président de la République. Otuni motuna sur loi ya congolité ekoleka to ekate. Na bisio ekoleka te. Sika na pesa mwa ndimbola moke. Lelo loi ya congolité ba ekolata o Katumbi lokwa bazola ya Katumbi. Loi ya congolité ba likambo ya congolité za Katumbi. Mboka oyo bitumba ezaki ebele likolo ya likambo ya nationalité. Boyebi yango bitumba yaka awa na 1997 na AFDEL na Banyamulenge baye kosangana na Mzee Laurent Désiré Kabila. AFDEL baya babengani Mobutu mpo na nini Banyamulenge na batuti balobi ke balingi bango na Congo te awa eza mboka na bango yango bango bazwi mandoki mpo bazonga na mboka. Bitumbe bundami mingi bosu bitu musubo bitende tozo abino boy na ese mikonyos bato bomana na plan kama na swali na plateau de Minembwe kule pa Banyamulenge na Ruchuru e pa batuti na Walikale na Masisi bato bako boma tango bato bako boma na bongo babe esengeli to silisa likambo po likambo wana bangata na Mobutu Mobutu azaka Banyamulenge apesi bango batuti apesi mo nationalité bato baye koboya yango ebeti mitonga mbele bato bakufi tokomi na tango oyo bunanga bato bino baso bolandaka babengi dialogue inter-congolais. Dialogue inter-congolais Moïse Katumbi azalaka kuna te ezalaka ba RCD ba MLC IDPS gouvernement oyo ya Kabila na bato ya Kabila nde bazalaka kuna. Katumbi akenda dialogue inter-congolais te. Wana Katumbi aza na exil libanda ya mboka ndeko na ye Katebe Katoto ayaka na dialogue inter-congolais lokwa ya azalaki pene na bato ya RCD Goma. Na tango tosangani na dialogue inter-congolais bato balobi bato babomani mingi mpo kama nationalité po toyokana bato babomana esu te balobi tala ndenge mobeko na biso oyo etali nationalité ekozala. Tango bazwaki mobeko wana Katumbi ayaki te. C'est un compromis national pour kimia ezala na mboka. Balobi soki ngai Mukebai nabotami na tata Kasai mama Kasai soko lelo na Bali
angolaise toboti mwana wana ali congolais mobimba lokola congolais babotami na tata na mama ya bakongomani mobeko moto elobi yango yali Katumbi te mobeko oyo tosalela yango banda kala awa mobeko oyo moto esalaki Léon Kengo aza candidat mpo Léon Kengo aza moboti moko ya biso moboti mosusu polonais mobeko oyo etia kimia na mboka eyali compromis nyonso bato basanganaki bayokani bazwaka mobeko wana te mpo na kosepesa Katumbi bazwaka mobeko wana te mpo bato bayebi te Katumbi akozala candidat non nyonso Katumbi asali mpo na Congo nyonso asali mpo na union sacré wana azali mopaya te nyonso asali mpo na kotonga Katanga nyonso asali lelo toali na lingomba ya ndembo ya monene oyo eyebani mokibomba Mazembe wana ali mopaya te nyonso ya tongi wana mopaya te so ekoma azala candidat mopaya bazali kolela awa babi Katumbi soko aye te union sacré kosimba te mpo na assemblée nationale wana ntango bakoluka majorité ya kokwesa Kabila bazalaki na posa Katumbi mpo nsima ya Katumbi ya 70 députés nationaux maboko mpona président wana Katumbi azali mopaya te wana azali kongomani Katumbi ayawa akutani mokonzi ya mboka bayambi basepabi Katumbi aza na bolingo ya mboka ekomi Katumbi akoma candidat président loi ya nationalité loi ya nationalité bolingi bozongisa Kongo nsima Katumbi ali moto Katumbi akoleka ali nzambe te kasi Kongo esepana baye nango ekomi kobengisa bandeko na biso mosusu ba demi Dakar soki obotana mwasi ya métis mwana aza métis babengi ye demi Dakar bandeko na biso bakoma nyoko na mboka na bango moko likolo ya loi wana ya nationalité mpo na kokangela kaka